papa, ba mama, bilenge ya masimanimba, oye! Oye! Mbote na beno! Mbote! En tout cas, naza ne sengo mingi. Ya koko malelo na masimanimba, kokuta na nabino, pona kosolola makambo etali maponami oyo ezali koya oyo ezali le 20 décembre ya mbula oyo. Maloba na ngai ezali mokuse me ezali na tina ya liboso na lobi boyo tosali mbula mitano na pouvoir oyo ezokamba biso pouvoir na bango miyibi, détournement, enrichissement, appauvrissement et population, et loko ya malonga et salemi na 5 ans et zali. Yango na nyonso wana, pona kozongi sa kimia na mboka na biso, pona kozongi sa bomoko, kosala makambo bandela, pona kosala ete na kati na Congo, l'état azala kosale la. Bato nyonso, atika makambo kopuna bilumu. Bopito ya malonga, bakelasi ya malonga, banzela ya malonga, pote kita ekolo na biso, surtout na makambo etali agriculture. Makambo etali agriculture. Ko relance agriculture neti awa na province ya Kwilu. Kwilu ezali grande province agricole. O ezali province bisika tozalagi na ba plantation ya pelzer. Ne leko wana pe misala ezali komona na bato mingi melelo agriculture kufa nzala ekoma kokota maladi pe ekoti misala pona bana ezate pona yango nde napesaki candidature nanga na presidence de la république na lobi boye il faut tout meka kotonga lisusu ekolo na biso oyo tobengi na lopoto refondation kobandela maso. Le 20 décembre, Bozala na Bokengi Nyonso. Le 20 décembre, Tokosala veillée électorale. Bozoyoka? Tokosala nini? Tokosala veillée électorale. Ceux qui te sinisi qu'on vote, Tokote le Maliboso ya ba bureau de vote. Parce que biso résultat o ya seni et tali biso o. Na le binini, résultat ya seni et tali biso. Oye biso tokotala ezali résultat ya bureau moko na moko. Est-ce que bozolanda? Toboyi moyibi ya maponami o ezalaki na 2018. Makambo ya konome batu tosani ni? Ya soki kaka seni asali foin. Abandi babiloko na bango basala kawana. Biso tokotele ma enke pene na resultat oye kobima na biro moko na moko. Pe na lobi boye mokolo wana ekozala nzoto na nzoto. Tokani? Mokolo wana ekozala nini? Resultat oye bimi ifotozala na makasi ya kobatela yango. Pe tokotika moto moko ayiba biso resultat pe. Le 20 décembre, ezali mokolo moko pona kobikisa ekolo na biso pona mbula mitano. Mokolo moko pona kobikisa mbula boni mitano. Napesi bino merci mingi na ndenge boyei ebele na ndenge boye kolanda biso bomema matea tolobi na bafamili na bino na bakartier na bino boyebisa bango bazala nelikya. Le 20 décembre, solution Ezali, Ezali numéro 4. Le 20 décembre, Tobi Mabiso Nyonso, Potosa la refondation Yakongo. Pena Pesibino, merci, merci, Mingi. Merci, merci.